nga kombona nga Rose Dimanche nazwaka diplôme d'état nanga na pédagogie générale na année 2012 après kozwa diplôme nanga nazwaka musala te na vanda kite lokola papa moboti nanga aza menuisier na bandaki ko sungae muke muke na musala muke muke ya menuiserie na ndako. Muko moko na lamuki nayoki ke association ya ba jeune menuisier ya Mangobo bazoluka ba jeune fille po ba former bango na musala ya menuisier. Nakendeki pe na mikomisaki. Tolandaki formation na biso na HMM ezaki formation moko vraiment elekaki kitoko makasi. Oyo epesaki penga opportunité ya koyeba lisusu makambo mingi ya menuisier. Lokola HMM azalaki na partenariat na incubateur Elikia ya FEC, HMM asukisaki kaka biso epa na yete, amemaki lisusu biso na incubateur Elikia ya FEC, poto landa formation ya entrepreneuriat. Après kolanda formation na biso na FEC, tozongaki lisusu na HMM. Pe esengo na biso ezalaki makasi po HMM abwakaki biso te, HMM ayambaki lisusu biso lokola ba nouveau membre na ye association. Apesaki biso lisusu mwa eteni ya mabele na ye, place oyo tosali atelier na biso ya ba fille. Asukaki lisusu wana te, apesaki pe lisusu biso mwa eteni ya mabele kote place ba esposaka ba meuble po e permettre biso soki to fabrike ba meuble na biso toke to tiango na exposition. Toza na esengo makasi ya komona lelo biso ba jeune fille tokomi pe membre ya HMM eloko oyo esalema kala depuis 1986 bazalaka liboso na mwasi moko me lelo tokomi basi 26 ezosala biso penza esengo makasi.